mbote na ngai na bana kongo wa bino molobeli ya mboka sentinele ya mboka rdc mosali na nkolo bishope élysé prohete king nayebisi bana kongo lobi consert ezali te lobi toboyi consert ekobeta te félix chilombo akotisi mwana oyo tobengi a falile pupa esprit ya traison pourquele raison toboyi consert nayei koyebisa bana ya kongo toboyaki consert ebeta mpo na mboka ezali souz occupation rwandaise mboka na biso kongo tii lelo tozali kovivre continuité ya lakabili avant joseh kabila Égal après Joseph Kabila. Mbokanabiso Ezali dirigé par Joseph Kabila. Gouvernement en Congo, Premier ministre, les deux chambres, Sénat et Parlement, l'armée congolaise, la police, logistique Nayango, Ezali toujours dirigé par Batoya Joseph Kabila Oyo Anomaki. ba O magistrat Oyo Bozali Komona, Batoya Joseph Kabila. Alors Félix Tshilombo a cheu na ere Leki nanga fali pupa soko za limayele bima buzoba ya Félix Tshilombo a cheyo na ere to corruption na eleki détournement de, de fonds ya public eleki insécurité sur toute l'étendue à RDC Tilelo batubazali kokufa kaka n'amboka na biso RDC tokanisaki e bino bokanisaki ke joseph félix soko azwi pouvoir lecorbooo e le renard bato ba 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 ya idpese balobaka yngo lisusu te bafanatike oyo a baluba nga mpe naza moluba mojila kasanga mwachi mbau me bafanatike ba, ba oyo tobengi bango lelo farizien bafarizien baza bahypokrite bafarizien bazalaki bahypocrite ba lelo moto nyonso oyo azali kosoutenir félix tilombo Azali, Pharisien, hypocrite. Bonjour Bundela, ma belle mais bonjour Bundela, moto. Mais bible, bi, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Mais heureux celui qui se confie à Dieu. Tomoni Mondele, le Libanais, Babengi Jamal, président de la communauté libanaise dans le Congo, a outi 55 millions de dollars. En complicité avec Nicolas Kazadi, o, y a zali bras droit, il y a Félix Chilombo. A détourné en Nini Bishop et le prophète et King Elize. Et est destiné à la constru construction de logements sociaux dans le cadre de 100 jours. Il y a Félix Chilombo. Nicolas Kazadi, na président de la communauté libanaise n'a la RDC, mais c'est jamais. baeskroke 55 milio de dolar alors lobi consert eza te na paris oyo <coughs> akotya temba komona yango consert eza te toyo komona susu leki ya félix chilombo babiloko oyo papa etienne tsekedi a eté t fois premier ministre tomona te teke mwana ya etienne tisekedi ayibi mbongo jamais mai félixi tchilombo président postiche Les Kinayo Christian tu sais qu'est dit a détourné 20 millions de dollars toujours à complicité avec Nicolas Kazadi Alors ban à Congo Paris Bruxelles bana Bundes à ba Londres bande konanga des de part d'autres en Europe Mobimba bokita na que bokiti ba gilet jaune ba ezali bino maboko Ezadi fali okobeta alobi te lobi eza juri okobeta te lelo eza jdi jedi jdi le 27p nazongi mpula dme fois amboka sentinele ya mboka kongo ezali ngai okotikala kobeta te fali otindi moto alakisi monduki abia kobeta masasi ná mwana masina oyo azali okomona ye elongi pembe mabɔko mwindu babengake soki metreanini wana bo soki mtre nini mwana masina naaaoyebi <laughs> <laughs> bana oooto ebanda e na njili ebanda na maampage andina biso na yolowsid na dalas ekoti na kimbangu bandalmwanamasina amwanapétro kongotns za ina, mwana, Kongo. mwana sokietre obundaa titre nini ozwa na france soki shuru soki shara soki buru ozwa yango wapi alors lobi concert eza te le pays e sous occupation rwandaise toboyi miziki félix okoti na janvier année passé lelooyo nalingi na rapele yo, yo félix duxme poste douanier kasumbalesa joseph kabila na 2018 alongoli yango na gouvernement provincial tanga, ya okatanga apesi yango na direction générale des doatne asis oyo ezalaki kala ofida yakamati apesi yango na trafigo trafigo ezali société ya oyo tobengi janet donc Joseph Kabila a libé, a a privatisé deuxième douane ambo cannabiso. au ke côté, qui Par mois, direction générale des douanes est assise nakasumbale sazofouta, futa. ai 25 millions de dollars, Payage l'état? Péage. Ya, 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 kasumb, ya lubumbashi kasumbalesa moto asalango ezali moie katumbi chapwe moto asalango ezali moïse katumbi chapwe depuis 1910 2007 paage ezalaki te page ezalaki te me leloyo paage ekomi na moise katumbi chapwe page wana bazwe yango ba, zoe kabila azodirige paage

Olopona lobi na muku na te muku na zo bunde mboka ako alandi lokolo ya cheveux coutino il a compris les pays sous occupation rwandaise makile zo tanga na congo payage ya congo ya, ya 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 ya, kasumbalesa ya lubumbashi kasumbalesa ba millions ne zo ke na maboko azoe felix chilombo zo loba nini akamati ache chino moko komone konk konk wana wuti mikolo na chine lelo soki boyoki viris ya corona ekoti na lobumbashi ekoti na rdc ezali félix chilombo na joseh kabila toboyi consert ekobeta te mboka ezali sous occupation rwandaise mboka na biso ezali koniokwama depuis 2005 ofida lelo ekomi directio générale de duane es assise ekambami avec un étranger papa ya mwasi ya liboso Il y a Joseph Kabila. Monsieur Deyo, Rukwiza, un Rwandais, a son à général direction générale des douanes et assises depuis 2005, maintenant 15 ans. Il a eu pouvoir, au a eu Rwandais à la tête du pays. Et c'est que je, Félix a sali. Osa Moute Mama Bemoko, Kabandoki. Osa Moute Mama Bemoko, Sorcier, Félix. Papa était un Tisségué de Babomir à Rwandais. Oponie Rwandais à Sala. ypapa e batoy babomi etyeni isekedi bango nde básala ozole ya papaie e grv ces grave le même roinde m benoi opesi ye lisusu marche po areabilité babatima nyonso ya mbokaya letat mai ces grave félix ata motemabengo ezalaa ka, ezalaka boye te oza motemabe lokola jnet babila oza motema mabe lokola rex e kazadi oza motema mabe lokola pascal bakole babnbasot uh, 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 di as journalise azalaki awa traitre azosoutenir azo azo bafarizien azo ba bandeko na nga leo nayeisobabengi yo farizien seka oza hypocrite oza traitre félix aza mokonzi ya bafarizien bafarizie batekayesu

tala este congo ekokende te félix misiklobi eo misik lobi ekobɛtaka te soki reellema oza président de la républiqe zongisa dxme poste doanier ya rdc na gouvɛrneme ya okatanga paage ezonga na gouvɛrneme ya okatanga paage mobimba moïse katumbi motuatya yango ekómi na mabɔkɔ a zoe apesiango chinis des millions de dollars de Zokota, Lubumbashi, Kasumbales. Deuxième poste frontalier à Congo, Trafigo, société à Jeannette Kabila. Mais non, Toboyango. Toboyango conseil rebetta. Pena zokamo ba ba conseil de beta. Tantoyeba kana Il te. Baba to yewemba banako lo banina. Faut la bien coiffé, bien habillé et bien parfumé.

anoc abuya bruxelles ayala mboko oyo tokutani abengisinga aakeki koyambe na aéroport pety wana amoninga alobi e hey, bishop na chemise ya miglair yango bayinaka yo ano abuya olabo ikobiekobeta te isike lobi ekobeta te le pays etandei les gens meur di jour au jour bato bazokufa toboyi miziki na mboka na biso félix ozolobaki babloke ba yo na joseph me yo mpe bloke ye pe, pe bakongol nazokamwa binoxb zabloe aooo a moïse atumbi botala mosala asali na katanga panda 8t ans e ut mois akuta bidget provinciale ya katanga na 21 millio pumu ékonomique ya mboka na biso après 8 ans e 8 mois À Tiki, on a 1 milliard. Pour moi, économique, il y a RDC et Mata pour Moïse Katoumbi. Tant Moïse Katoumbi a démissionné en 2015, le budget est un 9 milliards. Deux ans après, il y a 4 milliards 500. Le ministre de la Finance a 11 milliards. au budget de 2020 budget 11 milliards aussi. Parle-moi pour revoir. Ango. donc gratuité ya, ya, ya bana classe félix akosi oyo oh, wana ezali babengi yango immaturité politique otikalá kosala te livrɛire ya bapiza ozosala kula na poto bake kotya yo président de la république banome yo no oyo mpo oza moluba te nga aza moluba me nako kosoutenir les male te un président nommé ce de la tricherie Alors bande konanga baluba obaza ba loupa, oba, zaba, tribaliste kombo nabino bino banda lele pharisien ba soko bengi mutu se kaza hypocrite azali tribaliste nakoyoka na te botika babiloko wana musique lobi ekobetete felix benga moïse katumbi lobana ye qui a très très bien dirigé pendant 8 ans la province de Katanga di Katanga kata bakatakata yango yebisanga odi Wana Joseph Azalaki, nous président Joseph président de la RDC. Moïse a très bien dirigé le poumon économique. Il y a un province de Katang. Joseph a est qualité pour ni Mais le loyo zobe ont président. Joseph collaborateur, na yo. a calés. Ils ont été Non. Il ont été calés. Ils ont na calés. Jamal, président de la communauté libanaise dans la RDC, a détourné 55 millions. Na. comme détournement. Joseph Kabila, ça a, a cédé au pouvoir un milliard dans caisse à l'État. Six mois après 55 millions Oui, Caméra a eu 15 millions à Ibi. Mais il y a 500 millions et Bungi n'a six mois. comme un milliardaire dans Mukolomoro. Comme un milliardaire na, na Kimoyibi, Félix, le bien mal ne profite jamais. Je ne t'insulte pas, mais je te dis ce que tu fais. Tu es en train de voler, de tourner ce volet. Les qui vo ba, na bande leki na yo christien cisekedi 20 millions de dollar na nicolas kazadi collaboratere na yo jamal 55 millio nade dollar ayibi na nicolas kazadi mpe eza soni eza mpe mawa lobi concert eza te fali zonga na yo bacyeonrere fali lobi misike eza te On paris pas paris <laughs> oyoki yango eh? on paris pa a paris bakosi yo petit frère bakosi yo on paris paa paris <laughs> nazoyokelo mawa on paris paa paris pari te okutana na odombo kutana na babe okutana na, Okuta na bokeci wa yambo komanda eso okkutana na, na bamvuluzi mama na ngai akoya jour wana mama louise bagbo akoya okokutana na bamvuluzi bato bakouta bruxelles bakouta lyège bakoya papicsi olenga akoya bakoya bango nyonso donc lobi <laughs> naka te visa bapimeli ngai visa mpo <laughs> nalingaki naya bongo bomona makamba mosusu na ngai nasala Ce qui m'a pasteur, encore que je m'a dit, qui musique, et comment pourquoi? Les pays sont sous occupation rwandaise. Bino pharisien, tribaliste, tu musique un musique, beta pourquoi? Donc, pour que tu as un musique est Félix a réussi. programme il y a 100 jours. Nicolas Kazadi Najamal président de la communauté libanaise, il 55 millions. mpo loj... na construction ya ba balogement sociau wanatoloba toloba te te <laughs> soki oza mpenza president loba na société oyoya travigo ya janete etika deuxime poste duanier ya rdc kasumbalesa soki oza mpenza president félix lobumbashi kasumbalesa paage ezonga na maboko ya leta ke ezala na maboko ya zoe ozokoka kodirige te ozoyoka mpe soni mpo na kodémisionne oyebisi leki na yo naolandi yango christian uh, tchiseked <tousse> alobi grand frère alobi nounavonke cnqa après cinq ans joseph ako récupérer pouvoir cest maintenant ou jamais maintenant ou jamais pour voler donc félix azali criminel ékonomique ya mboka na biso piage systématique ezosalama na félix na bandeko naye biologique bana kongo toboyi consert ekobeta te soki olingi odirige bien kende pas moise katumbi olobe aza kamarade na yo ami na yo loba ndeko tia dirige pandat 8 ans e 8 mois province pumo économique ya katanga tomoni otongi baékole primaire baékole sécondaire otongi ba université baroute ezokende bakalemi bakoloesi

Le premier traître na Congo c'est Félix Tshilombo, pharisien avec les levains de la trahison. Où là là on s'est bah, passé eh, na Bible na, bib, na ma boko, bah traître, loco la Il a dit qu'il a sionné le monde. Na zomora c'est comme itan on a dit ça, il a soutenu Félix. Et comme itan on a dit tant qui a sionné le, le monde? Quel monde au Zola? Otei na Ganda Shika, Otei na, na na Kabinda, Otei na Chikapa hôtel na vie, nakabuakala, wouandet ya si le monde, na Afrique d'ici là hôtel wapi na Paris hôtel wapi. na Kinshasa dans na imika sous Tabalo, Kabalo un pasteur pharisien très très, oh nous ce soir azali ko Soudanien Félix c'est un très un hypocrite, les pharisiens avec la Bible quelle Bible qu'on s'est lobby Hey. Merci beaucoup Bokechou. Merci beaucoup Odombo. Je suis Mouluba. Moujila Kassanga Mouachimbaou. Fils de Toumba Marcel. Petit-fils de Moutombo Antoumba. Arrière petit-fils de Toumba Lubamba. Je suis Mouluba. Moujila Kassanga, Bajilang Kaka. Mkaka na, li, na, na Chiluba. Na li, na Alors je ne veux pas trahir la nation. na kotrair jamais natio na bandi bitumba avec larcheveque kutuno na 2003 lelo 202 17 ans constance ezali babomi lukusa paster lukusa babomi tsebea babomi mbunza mabe bino bataidepesi bomoni yango te lelo boya kozwa audase satanique diabolique fali ya kobɛta petit frère vanda na yo lya mbongosi bapesi yo vanda na yo félix joseph kabila boma larent desirie kabila moto amema ye na kongo joseph kabila boma étienne tisekedi wa molumba akoboma mpe yo azokɔtisa minduki kuna na epai ya peti na ye azali zo ete oyebe eloko aprepare mpo na yo akolia yo na mpesi yo nkombo ya farizie ná baluba nyonso oyo baza batraitre Baluba nyonso bazali ba, ba hypocrite, baluba nyonso bazako soutenir yo bazali ba pharisien. Mudibu dibu koni mutengela chilwa beni sampu. Lobi <laughs> conseil état, lobi conseil état. Ah oui, nava ina na Dakar nanga. <laughs> tu na conseil na président Moïse Katumbi au dirigeant qui Katanga 7 ans, 8 ans et 8 mois ndengenini. Au Koutaki, au <coughs> Babengi, budget provincial n'a 21 millions. Au commission, on a 1 milliard n'dengenini. Après 8 ans et 8 mois, il y a très bonne gouvernance la province et Katanga. Au Tiki, <coughs> budget provincial, il y a 1 milliard. Et ça la mate depuis à so miiad na 2015 2017 echité na, na, na 4 miliad 50 millio yo oye olobi bidget na 1 milio 1 milliard lelo oyo ministre alobi ekosimba te félix courte joi félix osuki okɔtisi osu osu esprit ya traisio na pétit na ngai euh, fali poupa leki na ngai obetela obete uh, joseh te talá toush o balingi básimbisa yo camera bozoloba ngai nalie 15 millio mei oyo na 1 milliad joseph atikaki na kesi ya letat félix na sx mis c ct millio ekewapi soki asimbi likambo ya 15 millio ngai na koloba likambo ya c cet millio eza mpasi mpe mawa bande de voler lobi conser eza te